Baninga nyonso bake koluka mosala, baninga mosusu mosala kodendadenda na kati ya quartier wana. Kuna alali bapongi, mosusu ake kobeta dame wana, mbongo akelasi ekosila se na loyenge. Oza kolekisa ntango na yo. Soki pokwa ekoki, baninga bakendaki koluka mbongo bakomi koluka basi, kosakana na mbongo. Bamoneli pasi, bakobomba te, bakobatela te mpo babongisa avenir. Mbongo na bango ekomi ya loyenge. Kinshasa mobimba ya bango, tule barakine, baboîte, hotel, bama ya mvindu, basokola yo komobola. Oza na rien, olingi kolata danger, elamba malonga eza te, okomi bibefa defao. Bilenge baboyi toli, ezala ya baboti, ezala bakulutu. Matoyi mangoki na bino etalisi bino, bomoi na bino esimbami na maboko na bino. Miso ezomona, matoyi ezoyoka, loba ete mayele ezanga bino. Bilenge ya lelo, bobitala malamu, bokomona ete nyonso bokosala lelo eza na ntina te, baninga. Kokóma le 31 wana décembre, na ya na mposa na fanga na yo kemanse na nkana na yo sitandale na gase, na ya na mposa na Ma fanga. Standard, standard. Comment nous benganga chaque fois? Ngai moto nabota yo, napesaki yo nkombo wana, oya kokozenga na ya moninga na yo kozenga. Otemisa nde kombo nanga, tobenganga nde standard, standard mama. Kemanse na ya na na mposa mama na abengo fanga. Standard, abenga o ndenge abengi yo, nani ayebi teke kombo no standard? Wana ya mbilinga mbinga boya kojungulike nga mpona aloba malamu te. Babiloko tu akombo mama benganga chaque fois tina babe. Mais mama, mama sakoli, faut bacomprendre mama, mama sakoli, toyoka noni mama. Tika ye. Alinga Yaya, yaya, baleki, tika ye. Yo nde oya mwana na ngai, nabetelaka yo ntolo awa. Tala ngai mama na yo, mokolo na 25 wana otelisi nga biloko oyo bino botiyaka wana na miso wana, mpe otelisi nga babene oyo. Mama, Ngonya. Mama po Oyo ya mwana na kasi ngai. oza mama Mama, bajeune. injustice. Obetelaka ye tolonga, tobetelaka mokongo. Ngase nakofinga yo. Eh, Nakofinga yo ntango ya wana, identité na yo na bimisi yo ya mpede. Eh, tala mwana oyo mpede, napondeli makambo wana te. Tya boye. Eh, yo nde kotia boye te. Eh, yango wana nalobi. Ebiki opesaka biso soni moko wana. Eh, pardon, eh, pardon. Oui, tala Kanga na nga oh, kanga na mbanga na. Ah, eh, okoza bana lolo. Nalobi. Nde totango yo za katia. Lotika ye. Oza kwa Lotika nde ye te, lotika ye te. Aza to loba te, mama. Lotika ye, lotika ya mwana nanga, lotika ye, lotika ye. Ngai naliesaka. Ya, Mama ya. mpe pesa ke to ya Clémence apesa nga mpe napesaka. Likambo te. Eh. Jimi, yango wana lokola yo mpesaka, Eh. ngai mpe mama na yo nalobi mokolo na le 30 na ya na posa nalata elamba ya nsika, namela masanga wana, ngai mpe nakɔta bale, na ya mpe na posa na yango. Mama. Eh, ngai na ya nano na ya na ino te. Ngai na Meka ya. bajeune. Mama, Eh, Eh, tala nwe, mama. Mama na ngai ye. Grâce. Lozalazala. Grâce. Yaya. Boniko a mama ti. Eh. Ata kutu nga moko kolo ekiri atya nanu boye, nakomisaka mama na baniveau okomisi te ya. Te, eya kaka Mama. sentiment, sentiment yaya. Toyoki yo, biso toza bana na yo, tokosepelisa yo. Oza kaka mama moko oyo biso toza na ye. Mosusu te. Bazwaka mama mibale te. Ajalaka te. Kaka Yaya. mama moko wana. Tya te. Mama, il faut ozala na confiance na bana oti mama, nde kaka tolesaki yo na Noël, nde tolesa. Eya nde la paix. Omoni na Noël mbongo ekuti nango poto Vara Eloki atindaki mbongo na ye, yango elesaki yo. Batia Vara libolo nanga mpo Eloki na okangaki yango. Paris. Eh? Mama e, semeki nanga moko e. Eh, mbaye. Mbala ya nanga mbaye na ngai. Ozala bonne. Longo na. Ozo kota na kuna. Mama, ata musu mote pe bo mama na ndako kuna. Eh, mama yali awa, mama yali awa. Sorry, maman. Bonsoir. Semeki nanga mona sepeli. Mama e. Ça va? Mbaye nanga moko e. Grâce. Grand bof. Papa e. Ah. Fanda na yawa. Oba nini yo? Ekitoko ya nini yo? Toujours ka mukala wani wani. Eh? Oya baba. Toujours ka ni mukala beni. Mukala beni. Eh. Na bababa awa komemela biso bababa. Semence, c'est un peu drôle. Ami nanga intime. Eh, kamana. Ndenge mukala yebi ete komona ye. Aventurer parole. Semeki Kaluji. Kama namona loa grand frère nango na France ye. Manu mopei na pembe na ye na beauté. Mona yo tili ye mito oyaka ndenge wana oluli ye. Eza mwa mwasi. Nga baka basi. Tala. Taki bango kutu te. Ebongo ye aza mwana mwasi ndenge aza wana. Yaya pardon mobali na azala pardon. Pardon yaka na mankaka na ngai yo oyebi yango. Eh papa oyebi yango. Oh Grâce. Identité na oyebi yango. Grâce. Eh oyebi. Grâce toya na maka papa merci ndenge namoni yo biso ba mama bangala toyaka kaka mbala moko olobi na yo. Donc kote nga sikoyo kote na ekende lokolaka bino. Ya ndenge ya kutumu ya bakoko na biso toyaka ndenge wana. Bangala bazalaka be Toyaka na pidele te, pidele eyalaka na yango te. Mongala moko tokomona ye na pidele papa eyalaka te. Ndenge naboti Clemence, naboti yo, oya mwana na nga papa. Eh, yango wana. Elie yo, elie Clemence. Te, ndenge wana olobi te. Alobi ke aza mama na nga donc mwana ya mwasi azalaka na secret na mama na ye. Merci mama ngai nasolai na Clemence na Semence moni tokoti ya periode ya bafete yango wana mpe likambo nangaki naloba na yo yango wana mobali ya solo oyo alingi mwasi na ye jamais akolinga bamikolo ya bafete eleka inaperçu Parce que tomonaka mikolo ya ba fete omona jeune garçon azwi mwana bato avandisi ye na bar ba casier ya masanga mais na ndako ba famille balie te. Ya pene na jejonema ya malamu ya pene mobali. Ngai etant que moto ya bato na na famille na mpe na bandeko ya basi balobi non avant nasala na kipe semence à 100% il faut naya place semence abimaka nayeba bazangi nini il faut topesa nini donc bafete eleka na beauté donc yango moni nalobi non soki nalobi napesa clémence na maboko akokomisa ne parce que aza mama mais nga mo mpe naya mama mona nga mpe parce que tiens à comprendre que euh, nga naza homme de parole donc c'est un peu ça Sylvain Kaludje. Oui. Kabelo te, faut se bakabelo. Oza posa nini ko? Tika naino ngaza, tika naino. Maman, naza kabelo to alinga nyonso ota kabelo. Ouais, ouais, nsena, nsena. Kato ya nkoko na la mele, la mele, eh, la mele. Nyonso nde ekosala ba combien à peu près? 5 cent. Eh ngaza. Ba 700 800. Ezwi da ketch. Bof, nga na nde bango basisa mpo nga mpe demande nanga ekoya boye taka esprit nanga na maboko noko na bofa jeune bofa qualité abeta sac bani nga mpe mpo nadonda ta Nazomona je moto ya 42. 42 43 bof donc oyebi dernièrement ketch mo elanga eza 42 43 bof nde nini misana wana Francis Christian Pemba de ah, Belgique pardon Christian euh, Pemba Christian azwaki Pemba problème moko na euh, arataki c'est-à-dire angaka asala déplacement moko nzambe aza nzambe ya bolingo il fallait azalaki na lule Alingaki asala asala somo be na Lyon. C'est-à-dire l'air azui complication ya document, trop de morts. Hein? Panzani likolo. Eh? Abi panzani likolo. Bon, maman, ngai projet na bino na kokotisa mpe parmi ya projet na nga comme ça ba fête oyo bo se déranger te nazwi yango déjà à 100%. Ele e oh oh, ilelele mama e oh lelele e mama lele ah. Banane oh oh oh. Okenda bango. Ah, ngai sanga na bonane. Nauti Brazzaville na epono epono nazongi Siko na comprendre pe te dika. Oswela ngo zota nono boye kuna soko nini oza foutre na nga to ndeni. Ah. Oye nga na luka bino fort. Na luka bino fort vraiment. Ah, tozali. Ah, bozali bongo mon vieux no amona te boye. Olobi? Vieux no azomona te boye. Bomonana pe te. Ba avant kutu Noël. Amonana te na obenga ba numéro ne nyonso eleka lisusu te. Nga kutu nayebi kaka eta mosusu yo oyo okoki oyeba position na ye eza ndeni bon ntina moni oyo boza na babisengo nayebi kaka eta mosusu botokabwa nde na coin awa nde yango oyo ezokita eh, ah, nga nazosepela nde nabe naokenda urgence ya wili soba mozalisi donc ya wili autotindela nga moloka bipeti na ngai orate ya noel ya bonne na orate te akende ozwa mwa 100 nde nomoni toute l'argence ya wili soba mozalisi zala babe mikolo zala Eh, mais yaya luka ye aza nolukele ye wapi dika Babari tutu bana Yo bana oyebi mona nde te. nalela tatu mushina tatu mushina ya mobali na nga nalingaka ye mingi na motema mobimba. Dikapo nga nayebeke nde namoni yo bayeba motema yanga esepe nayebeke opesa nga information oyo eza ya sur oyo ya bien ke ntanso bate natiki vie aozwa mwa kopo nde na coin awa to rejoindre ye mais soki ntango oyebisa nga bongo nalembi nzoto makasi. Nakosa yo te. Te moto. Nakosa yo te. Donc tatu Mushina mpena nga kota kimi nga na Noël, soki le premier akosepela abenga ngai amelisanga nde tomelisana na peti na ye yocongo na se nga moko na lokolo. Merci ndeko na nga. So sango bena obengo ata na soir, nabengo ata ba heure nini, kasi po oyo telaka nalela tatu Mushina ya wa mobali na ngai. Nayebi nga kuna panzaka sango lari tatu Mushina libala pour du bon, le meilleur et le pire. Merci, nayebi ke nde olobi po yo oza mutu na ye vraiment, nayebi ke na pokwa oyo naoza mpenza suite yaka babona ndenge eza lobi lobi natia alukela yo ya soki obolami na bonane olamba okalinga susu soki omingi ota kingo oyebi ke peti nanga alinga kingo azali. Wana elongo problème te, mais na obenga obenga okokanga telefone te, charge telefone, obenga mpona zwa suite. Charge ozela bacode eza charge kitoko. Merci beaucoup. Atindelo crédit. Ok, wana te plante couleur nini? Ozomona bien. Ah oui, wana moni, c'est bon, c'est bon, merci. Ah, alati basket na age na yo, mwana mwasi wa mwana moke ekomi na ata 30 te, mobali yo olingi tata tatu mosina tata mokolo mandefu nuna olingi obomisa moto. Ah, babepe bosela te asese kei mwana boye o maloka ve na biso ayelo ngaka. Rumba na rumba. Naza papa na bino, il faut boyoka ngai. Tala ndenge naboti bino kitoko, naza kotala bino boza boulanger kitoko ya mamwani kapinga ni tatwani pauvre mbai Oscar. Wana koko na biso. Malgré yo omona ye te. Bon, tosaji boye, soki totaji bien mon salaire me manji ngangata nakosala boye, salaire eza ya moke, simple simple professeur. J'espère que mama na bino osololaki na ye, ayebisaki bino déjà. Tokosala boye, makambo ya kolata eza to tosololaki na yo. Nandimaki yango te. Osoloba tosolole nde olingo bisanga mabe na miso ya bana. Ondima yango te ndenge nini? Mukajani, eza likambo tosololi na yo mon chambre, oyeba ndenge nini ya koexplike bana. Nga nalata te papa. Nga Grace Pombo nalata te po baseka nga. Soki bino bolata te bondimi nga na na nanga oleta. Eh, aolima ah aolima zeko ve na nga na Londres. Aoleta nga papa. Soki oboyi nga na olata. Chance na nini? Aoleta nga papa, aolima zeko oleta nga. Chance. Nga obenga docteur John Moondoka. Yo, yo. Aolima zeko mwana ya quartier awa. Kasi ve na ngai ti papa. Mais papa nde déjà bango bazwi bato bakolatisa bango, biso totikali, pesa biso mbongo. Elobi te ke biso toza na compte ozwa te, biso mpe tokozwa. Eric oza motema mabe ndenge oza wana, oza sali te. Tokende epai tozonga epai muka jane te, bana oyo bajingi babelisanga motu. Tala mwana oyo ndenge alati, kolataka deja te. Sikoyo yo mpenza omoni nango normal? Ezela nanu, yo omoni yango normal bato mosusu bazwela charge ya bana na yo moko, yo oza en vie? Sikoyo wana olingi oloba nini? Politique Tala ya chaise bana vide. Tala ba ah, Te, olingi oloba na ngai nasali politique ya chaise vide? Ya chambre, tosuka nango na chambre, tobimisa yango libanda te. Naza- Soki tozwi compromis ngai na yo na chambre, tika nga na biso, tika nga moko nakosala travail wana. Nga moko nayebi nde nakosola na bana moke, komonana nakoyeba nde nakosola na bana, kopesa mwana mwana oyo aye. Mais moke Na yo komonana ye na te obimisi toyokana. yango Namoni lokola boye. bolingi bosala nga exploitation ya l'homme par l'homme. Nazwaka salaire ya combien? Mwana nyonso ayebi ndenge nazwaka salaire. Salaire na eza combien? 350 $. On a regretté. Yo. Il fallait pas. Kanga mokana oyo banyama. Mama Madongoma na Swede ayebi ke papa asalela biso. DiCaprio. Obi, eh. Bino bolobi ke Ye bandaka. bopesa bino elamba, nga sikoyo nazwa. Bandaka. Kuna. Te camarade ya papa na koti. Oza boye mpo nani? Banda kutana na opresenta ye Madongoma ya Fioti Ngoma. Banda azwa ye. Donc jour wana na telefone na balabala namoni azotambola baosona camarade na ya kini, nazalaka na ndeko na Swede, Madongoma ya Fioti Ngoma. Nga nalobi, Mama leki na nga propre leki ya mama na ngai. Normal, eh. Mama biso akenda wana. Non non, toza na fete. Wana nini? Opesi te ezalaka cadre bokaboli 3. Yo yo yo, tika puyo bandela pesa ye. Fete, toza na fete. Yo eloko nini esalisa kofier? Toza na fete avec non naza. Papa ye nga na obima na pesa sai. Oyebi eloko oyo olati, nakanisi José de Londres, mais eloko olati oyo. Non, wana cave abundabunda wana salo ye atambolaka na trophée, ye bato bayebi. Ozomona camarade ya papa mbote ozobalola elongi. Papa ye na déplace. Yo. Lelo eza tour na olamba. Tala makambo mosusu mama. Otala na ndenge olati. Lelo eza tour na ye mama. Bakisi no likolo. Kanga mbanga na ye oyo boye nini oke wapi? Papa, na bakisi elo likolo na se. Obakisi eloko likolo mo ndenge eza kolakisa na kati te. Mama, eza mabe. Oyo nini? Tya nanu boye mpo nayoki boza koyemba. Papa na ngai. Mama, neti de mama. Sikoyo ozobima, tozwi solution moko te, fo tozwa bambongo na biso tomona. Bino nde boye. Dicaprio, Mama na ngai. Problème ezalaki boye, oyebi salaire nazwaka. Oza 50 $ yebana. Sikoyo nasomba elamba ya moko moko, vomie na ye nango tufuti nzubu tulambi, c'est fini. Na 350 $ na ndako oyo déjà tolia combien? Toliaka combien? Kodia, kodia eza na problème te, kofuta ndako na kodia. Kofuta ndako nga nafutaka combien? Nga nalobi. Mama ekei na ngai, nga vanda ya mai. Yo oyebi namona mona image ya mwana na nga te. Yeba air. On dirait bana oyo batele batelemaka na nini ya kotanga kombo ya mompono ngani nini. Mwana biso ayolo beti bis danseuse ya bozi. Wana na ye. Grace. Mankama oza koloba na mwana na nga bongo boni boyeko Dicaprio? Ve omoni nga leki na yo, petit na yo, ve moto na ngai moni 150 mare aza na vida bien, bazwi 10 10 10 10, nga nayebi koto bao na kato esika babwaka basolde esali 50 elongo etikali 3. Papa, nga mona olata no. Na 300 wana. Bongo ye. Baza 5. Tala, aza kopesa idée. Tona bana ebele, tona bana ebele so emwambrianga. DiCaprio. Otanga otangaka oyeba te oyo nani, sikoyo nayebaka te mo nani leki, nani mokolo. Mikolo bazali ye mwa Papa, liboso na mwa tozwi mibale. mama, omoni kende kodistraire biso. Wana eza litio, ba 10 $ wana biso nde tozwa yango. 4 million, 5 million, oyebaka te. Tatu, ata kutu nga oyo nayebi mbula nini akenda zandu te, mais nayebi ke avec 10 $ wana. Biloko ya bana basi na zandu eza 1000 francs, 2000 Papa, nga ko francs, 50 3000 dollars francs. na ekoka te. Bon, réunion eza reporté comme ça tokutana na pokwa, tokosola. Le premier tolia nini eli nanga ti omona o donc noyeba te na banda mpe na suka mwa mwasi mpe kanga moko. Te te te, Jenny, nzela ya le 25 ate emonani te, ezaka fete ya bana. Ntango okóma ti le premier bika omata niveau. Ah, mais attends, franchement, bien que komata ti le premier te eza impossible. To le quantième. Mais faut totelemela yango avant le premier. Yo noyeba te nake telemela kweni mpo nazwa na fiske ata 200 $ ya pamba, kaka 200 oyo po ebikisa biso le premier mpo nokoka te. Ebela ba 200 esete oyo oza na bango. Eh, yo a mutu moko boye, chaque jour oza na versement bien, donc yo ndenge oza wana okogalere te, kogalere na le 25 makambo Noël, je vais comprendre, mais le premier ata yo mo wana ekomi kindoki. Neli yo comprendre te, fond de te ezosila, mbongo eza te. Lelo batelaka etelema na kweni nga Jeni natelema. Neli nayebi yo ya camarade na oyo ebombelanga te, nga kotolanga mikolo mpena mobulu. Eh, plasma la sexy. Oyebi, oyebi profil apesi, donc eyelakisaka kaka biso tout ndenge moko. Opesi déjà identité na yo. Ngai to bolingi bo encourage nga mpona bapasi oyo na bampiaka bino. Panda mama azwaki panda. Plasma tozalaka nzunzu olongola biso malili na nzoto likambo nini? Eni yoka nti so oza na mbongo, toza na eloko toyoka sa tolati kitoko, bato bamona pamba bokwesa nguba, bato tomona buzoba nde ela okanga pandisa nazwaki ti. Mais bona ya lelo bachange o, pardon, plasma yaya bachange no décembre oko balongola ngo baposa ntango bakota ba février. Nga na ye te, fai bareportaka oyo mpe ndenge ozowumela kuna. Ata kolala kolala yo moko tobosa kuwa touta na ies toya makolo 24 24 tokolia nguba nzela nzela tomela yango mai. Oratelenga lisusu tokomotuna banani bavoiture ya personnel victoire. Oyeba loko eza personnel mosango na Vraiment. Malgré tooseka ko nayesi bino oyo pena donc ngai nayebi te tatu moshina so nga saka nanga so pakomisi nga nde joue na ye ka nde bona nde ezopela boye nga Noël na fete te ale bona ne mpe susu elekanga kaka boye na persi donc nga nde mwana mbwa omoi tatu moshina ko donc kutena petit nde kuna na otuna mpe kayebisanga mpe keyeba omone te. Oyo esanga ke amoni aomone mpe te mpe mikolo baozala ye te avant kutu banoel bazala mpe te mikolo nyonso baomona mpe tomotekeli nga sakana na ngai baba kolinga mibali ya bato kaka boye boyanga moko aza na reni wana nga sakana nga Jenny nga tala moni eza boye ko ye na basi mwasi na ye wana Michele wana azanga azanga forme wana bana na ye fo batia na eyi na kaka boye kuna nakomi mama Chala boye. Moto asalaka boye ko eloko te omonaka boye ndenge apamba na otambola so nakinakina te ma abi eloko eza eloko fongola azwa te place eloko ya te mama na ngai ye yoyebi kanga na nanga moto alwenge ere nyonso ezalaka moto alwenge kutu ye ye kolongola bato na suki soko na suki ya boni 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 bokaba masolo obi ezalaka nango o année blanche bana batangi te décembre oyo mpe ezalaka année blanche. Bango omoni Marie alembi kobota babotisa babotisa Marie ya tour Marie aboye komi kasi babi jeune Noël tati na février bonne année ezalelaka wapi? Nga namoni omoni nayebi te biso toya bajeune tokovanda boye te toluka bamama no basokolaka bato basokolasokola biso babokela biloko biso mai basokola biso tosoka tomata kwa mpo totyamu mpo boye tokomoshome boye kitoko te. Ah mais oui. Non, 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 franchement, te. Non, mais bato te. François mpe tolobi ebele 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 ti lelo totelenganaka nga na Mais apparemment toza langage moko te. Non, non, boyokanga mpe naloba nanu parce que koyoka bino c'est comme si bokende mbangu boni bomema Kinshasa na mapeka tolo. Elika na motu va moto akokufa ye de temps. Ezala wana donc eka makanisi oyo eka bulango te. Bayebisa bino na vie fo oyeba kobose. Bato nyonso balaki bato nyonso balaki ngai oyebi ke kala makambo epesi kaka ke bakata baconnexion oyo bazwi raison bazwi raison. Oye nga na bulaka nga moko nga na bulaka nga moko. Nasololaka bien na Charlotte Mavinga mais niveau nazozwa ye te na ligne naocomprendre te tikona ifo alata. Elo la buleo nde bato yango ya poto basepela nde bakati nde bakati connexion. Esauve bango ti yo koimagine nabengi Jenny Lema aquarium ya mboka bapradon nsuka oyo tosolola mais ti lelo omoni bazo comprendre. Omoni Jenny Lema so bavandi Jenny Lema Stella Kasongola merveille souci na bango tokóma kaka na bapeine normale mais ngai naoloba ngo moni to toya na décembre bo ndeko na nga oyo aza ndeko na nga oyo aza masa na ngai so namoni signe te na janvier na change bato naoloba ngo kobukana te eloko wanga mpe nabalaki nabalaki yango nga mpela bayutu ngai ezaka lese bato bakosolola réseau bakanga bakanga te didi ekoko basumi bango ata basololi to kaka leka epai ya wasir didi bakumi na yo didi basumi didi basumi didi te didi basumi ape na bato na ye mosusu babetana na bango ozwa répondeur mabaki ana poto Kaluji avant boyawa. Nazobenga ve na nga Valentin Matondo Katu ya Paris 17e. Abi na nga petit na nga en tout cas mois prochain. Ah, mois prochain nde o fêter ah mois prochain ndenge nini? Nga kutu na bulaki. Olukela nga nini? Galu, mona minute oyo. Mutu loso osolola te na décembre, janvier. Tokati connexion. Deux temps. Bokeba, bokeba. Soki nanu mois esili te ko changer nzambe te. Ozama appel à kumu ya pape. Basangani na mère Eve. Nga momi ayebisi ngai faut Batinda. kabelo. Ezona nani momi na ngai naza ni mikolo. Na semence. Semence. Il faut mon exigence. Donc, tu viens d'abord aussi, hein. Bébé nga kabelo talon. Tokele na Aldar. Soki tokele Aldar toke piscine. Mbei. Mbei dana, mbei Jusqu'au dana. niveau, non ozwi na yo te mosali da programme kalujo oyo abima aventire pour rien mutu na ngai nga na débrouillard na nga yango oyo yo amasa na biso to namona igota nzambe malgré daya yo moto tikala remplaçant Mais faut ofula ngai. efisa biso na décembre tokofuta na janvier En tout cas, dana yaya dana moto sebiki na na janvier batie bosolola bato sikoyo baoya Empire mobisaka kande On a été au banc de l'école pour venir blaguer na ba vie na biso. Moni C'est pas français, ça. hein. Non, entre nous, entre nous, soit dit. Non, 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 non. Entre nous, soit dit. français, puis Jenny, Jenny, Nous nous sommes deux amis, on peut blaguer, on peut rigoler, on peut parler de n'importe quoi. Mais à un moment, il faut qu'on prenne notre vie au sérieux. On peut pas faire de choses pour plaire aux gens. nalobi parce que- yo toza Nelly, vi na Nelly, yo ti lelo oyebisanga société nini basi babenga yo ndenge ovandana mpo totelinganaka kaka ndenge moko ma chérie toka ndenge moko tolukaka kaka lipa esika moko tokende oshina mibala bato esika moko kaka mpo nani mpo yo oza kaka na mwa eloko no moko wana asalaka eloko te Identité. Eh? identité nini Eh, mama tika kaka oyebi ke ebemba na identité oyo bapesinga kandanalobi nango te mpo na ano na bakanda na nga nde na ye awa donc naokoka kutu te nzambe bomba naotambola naobeta bamabaku naobeta bamabaku nayebi te so yombo ni elandanga Nauti epa Isma. Bolingo oyo, bolingo place ekomema biso. Olinga te mabe. Olinga mabe. Isma oyo pe nasi nalangwa ye, nayebi te bandeko na ngai. Nauti kaka maman ngo bobeta masolo ya biloko ya ba feti oyo. Oh identité, identité. Nga pe naloba nazala na mwa identité na nga Isma na nga. Mama, Isma azolela, nayebi te nasala ndenge nini. Nga mona nga na nakomoka motema pasi nayiba mbongo wapi napesa mobali na ngai. Ya solo te, po talaka ba feti yango. Nalobi, Bozo- eh. bozo kamba. Semence. Tala. Pèse Marie. Oza mibali combien? Mibale. Kaludi ne mobobe na yo kidodi na yo omoni ntango osenga kaludi mbongo na ki impolitesse Eh, kaludi ya identité te aotala makambo ya identité isma nde aza identité Isma Eh nde. oui, eh, Ye nde. kaludi amona collège oui amona collège na ngai identité na nga te naolela mpo na mobali na nga na bolingo na Asa pe yo mbongo mpo bozwa bango fete. Jenny. Ya Kaludi nini? Clarisse. Clarisse. Maman. Bozo condamner. ayiba mbongo nele oyoki eloko asouleve ayiba mbongo mpo alambe mama bango soso alia te me po apesa Pourquoi seulement yo kangika esika lobi kaka ayiba? Kangika ya mabe quoi. Tu sais, non non, elle est amoureuse. Elle est amoureuse d'Ismaël. C'est normal. Elle veut nous faire voir qu'elle peut tout faire pour son chéri. Mais alors, azwa piaka alia na bona nazwa piaka alata na bona nake yiba mbongo po apesa ismael Patricia Tombanae, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Naluka na bino na ndenge mabe te zonga na bo ofandi otino moko likolo otino boye et pourtant naoloba na bino mibale beaucoup plus nalinga kosadresse na bino mibale parce que bino mibale boza nde ya mwana bayaya na bino te bino age eza na yo na okokisi 20 ans te oza jusqu'à na 16 ans ndeko na okoto 17 ans comportement na bino eza koreflete image ya bana oyo baza na baparent na ndako te nasalaka bino mabe yebisanga ngalu nayebi ke olingaka nkombo ya ngalu so nabengi yo ngalu osilikaka mpo yo olingaka babenga yo debora olingaka babenga yo ngalu te ngalu eza nkombo no ya mboka il faut nabengaka yo na vrai nom na yo yango wana debora eza prénom mama nafanda na bino bien te siko mpo ya nini eh? nga nafandaka na bino bien naedikaka bino boye te nasalaka effort nyonso nazala mama malamu ata papa ya bino aza, no, aza koresure te ke akozala papa malamu mpa na bino mpe mpa na nga mwasi na ye me nga nasalaka effort ya kozala mama malamu mpo na bino. Mais nazo comprendre te ba comportement oyo. Nga na edikaka bino boye te. Jenny okoma tout le temps cils na miso ya Jenny ezangaka te. Olukaka nini? Jenny 16 ans! 16 ans! Oluka nini? Yo koto elongi ekoma ya kokanga à tout moment. Toyebi ke papa ya bino ba situation ekoma na ngo mobulu. Papa na bino a changea totalement. Aza lisusu tatu ya kala oyo nga nayebaka te. Tanga moko oyo nakoma lokola mwa koko moko. Mais nasalaka effort bino bana bozala bien. Pe na force ya mama leki na bino Mado Ngoma a conseilla nga à tout moment abi wana ba bana na yo. Fanda na bango lokola bana na yo. Soki eloko ezangi soki tata aza nango te nga nakoluka moyen awa nga na, na mobali na nga Fioti Ngoma tokozwa mbongo tokotinda po esunga bana ata na ba besoin na bango ya mikie malgre nga pe awa naa na charge na ngai azosunga bino na mwa mokie papa pe koto soki amoni nango ya mokie apesi nga nga moko kutu na ndimaka nazala boye me ya mokie wana napesa bino ndambu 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 nazwi ye napesi ye nazwi ya na bino grâce napesi ye nazwi ya mobali koto napesi ye na yo na yo napesi yo wana nyonso mpona kolakisa bino kaka bolingo ya mama envers bana na ye bana na ngai nalingaka bino mingi nakolinga jamais mabe ekomela bino ngai nalingaka kosala effort mpo nalongola eloko ezalaka na mitu ya bato te mbanda alingaka bana mbanda te hmm, nalingaka yango te ngai nazwaka bino te ke bana mbanda nazwaka bino lokola bana na ngai namemi nef mwana likolo malgre nano naboti te mais nazalaka na bino bien nalingaka bato balongola image wana na motu na bango ke mbanda kolinga bana mbanda te nayebi te soki mabe nini oyo biso na ndako tosalaka bino na papa na bino soki eza kaka mpona suite ya comportement ya papa na bino yango bino bozokoma boye eh, bolimbisa ye na part na bon bolimbisa papa na bino na part mama mais mama yo na ngai naloba nga vi oyo toomemi na ndako na lembi nakoma omona na nga nakoma koposa nakoma na nga ata kolinga jeni obi olinga oloba likambo wana mingi eh. Ata obotami na libota moko ya mabe, kolingaka te ke olakisa yango ti epa bato, obimisa yango ti libanda, eza mabe. Otikala ochange na yo papa na mama te, pe otika ochange kombo ya famille oyo te. Toza na famille Kamiyeni, toza bana tatu bayebi biso, to otika ochange te. A chaque fois oloba lingala na mingi, faut tika eloko wana. Olinga yoka esika olingi ekopesa wana. Mibali baza wana kaka pona kobebisa. Yo kasi mibali nyonso baya malamu. Nyonso ozomona bazoleka na nzela ozomona bango mibali. Nani aza nani a viva na bonheur biso nyonso toviva tina mama Ya oyo mokie asufaka ezomonana ndako bolalaka nzala te ata ya moke mai ya pamba ata ya sucre ya komela na ntongo bomelaka na pokwa na midi nde bomesana kolia fufu na bino boliaka fufu na bino na butu loso na bino boliaka yango bolali Moni nakotala boye na vie nga na mise mwa pampamba te nga na parolier na parolier oyo kaka na reconi oyebi chant oyo azalaka kotambola na foto na yo oyebi yango ntango eleka mama nga napesa ye peti na obule nasalela yo chant moko boye me fona tiango maloba tia maloba mpe na ntango tiango fo mwa gene eza na kati mwa bokoko eza na obetelo rythme ya bakoko peti na ofula yo comprendre nga na mobali moko boye ya mobali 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 te mobali mobali comprendre nde ngai nakota mpe studio nabe enonga bato ti napesa nalia bambongo kala Nalia yango nini? Ezaka na meli mwa gene. Okeba mbongo nini nalia yango wana? Na meli mwa gene. Nasomi mwa malewa. Hey. Na nini mosusu? Za calme. Nga bomoni semence. Bino basi bongambe bakosaka bino ha. Tala nga naza fidèle oyo kaka mpe fidèle soki mwasi na yo aye te okangami na ndako okobima te. Nga mpe na fidèle oyebi yango. Tala, ye na biso eloko moko ah. mhm. omoni nga semence mhm. nalingako makasi wa mobali ka moko nga nalingaka makasi koleka mibali nyonso donc namonaka kutu bango te te semence yo olingaka ngai na jour mosusu toza na mbeto natuni yo yo olingelaka ngai nini osinga mpona osalisi ko Nayebisi nayebisi yo ke nabombelaki yo nayebisi yo verite nde na boye Lisette Sala na yani Cédric Sala basangani. Babengi pasteur Terminator, pasteur wa Timba, ye baka na France. Babi non, toi besoin toi besoin Ismaël aya. Na posa okende za, posa kotikala pe ezali. Eh, mais ce que na biso na kei ba tika lozwa o. Eh. Mais oui, enga na voyager na tika. Est-ce qu'on a lobi eh, vie yango toza na oka boye Isma na ngai. Eh Ismaël, eh. toza ka boye vraiment. Eh nga alingaka yo, yo pe quand même faut comprendre ngai, faut lukaka te papa. Eh il faut lukaka omoni nga tala nga na bundela ko eh. Ezala na ekiri na nga nde omoni boye ekiri tcha nanu boye. Na bundela ko fort na sens que Oh, tcha boye. Eh, tcha nanu boye, tcha boye. Donc nabundela ko na ndenge aliseki te, donc nakumisaka kuna. Oyebi HR. Aza na Amérique. Acha aza na studio, ngam nakomeli ba parole. Eh! Papa. Oh, Nzambe na ngai. Tala, yoka ngai. Nakomi na ngai ti ozolinga okota studio, studio mpe oyebani no na bato te. Mais ana vie na ye, pio vie na ye Del Campo de mokonzi. Del Campo. Del Campo mokonzi. Oyo alobaka na tya na foin. So otie foin omoni. Ah, na tie foin. Na tie foin. Del Campo mokonzi atie foin. Na tie foin. Na tie foin et puis etala. Tala, ye azalaka na Hollande. Na Hollande. Rumba na rumba. Patricia Tumbanae, une femme magnifique. Et 14 février, une journée historique. Bakomela, bakomina, bakosepela. Kokufa ya papa na kokufa ya mama nga nde natikala na charge na yo et je pense bien que oui oyebi mpasi nini oyo nga zuma nasalaka mpo nafuta nano ndako oyo osisa baklasse na yo ngambo nasala effort ke osisa baklasse mais ces dernier temps naosepela na comportement na yo te na bacamarade na yo c'est bien boyebana kala bobanda na bango kala botangi ba école primaire boke secondaire e boke ba université bosilisi mais il faut bocomprendre nature ya vie bozokola nayebi te lobi bana na yo babanda kobenga nga Eh, noko Zuma eh, yo nde ndoki ya mama na biso c'est parce que mama na biso azobota biso eh, mobali na papa na papa. J'ai pas besoin de ça. J'ai pas vraiment besoin de ça. Hmm? Quelque part aussi, il faut comprendre. Tu vois, il y a question d'éducation. Moi, je ne peux pas abandonner mes amis parce que bon, s'est comporté mabe. Non, parce que nayebeli bango pe bongo te. Peut-être que on a grandi et puis chacun, chacune fait sa vie. Je peux pas commencer à ovandisa mona bango na na pesa bango ba conseil. Le problème est que on doit rester ensemble, bango ba mener vie na bango nga na mener vie. Non, moi ça me plaît pas. Nelly, moi ça me plaît pas. Vraiment ça me plaît pas. Oyebi yango bien que oui, nga Zuma nde nasalelaka yo nyonso. Dernièrement awa nazalaki awa ti nazobima awa na couloir natemi ka wana nazoka bamasolo na bino bozobeta oyo koto azobeta masolo ke oui eh, nga naza 207 nazwaka soki nini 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 ce que ça veut dire aussi yo mpe mibali oyo nyonso ozwaka est ce oyebisa bango te ke oui non euh, il faut bosombela nga pantalon ya olata il faut bosombela c'est parce que nyonso nga nasalaka yango Yeah, mais hein? mbongo eza mbongo te toi tu veux comparer l'amour et, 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 et de l'argent ça se fait où tu sais moi je mène pas la vie comme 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 baba camarade na nga wana moi je fais ma vie autrement Donc tolanda obeta masolo ya 207 oui parce que alobaki ke arataki accident na 207. Tu joues avec moi? Hein? Omoni ba bêtises osalisa nga oyo. Yango dernièrement semence ando osalisa nga. C'est-à-dire toi tu permets na ba masa na yo Amina oyo akata suki wana semence. Oyo atia mondelo lokola Lumumba. Azo parvenir amona nga et azo fina nga misu. Azo fina nga lisu. Siko kofina misu wana l'intention ni moi je suis votre grand frère. naosepela te osekisa nga oseki na mino non franchement oyebi eh, okoma ba comportement ba papa mikolo soki moto afini yo miso eza problème te soki omonaki wana novelas olinga kotrouve yango normal eh, oh franchement te eza te eza nango kaka nde tokenda bafete tout le monde aza na esengo ntango mosu afinaki miso ayebisaki yo bonne année yo oza yango kaka mabe oyebi yango ke wi naza na mwasi na nga na poto florette de jésus aza na angleterre oyebi yango bien ke wi ye nde mama bana na nga sabine natindaki ye na poto mpo asisa ba baétude na ye nyonso mais soki navandi peut-être kimia naa na besoin ya kokabola yo te na bacamarade na mais naza na besoin nini bo se prendre en charge que oui boza ba mikolo il faut boyeba que oui lobi il faut bobala bokoma na bandako na bino nayebi te peut-être sozo comprendre passe na nga sala ta furité ya mama place baza na ntongo ye na papa baza oui bobangaka nini nobangaka nini bonjour bonjour Nelly, ça va. Nelly, na ndoki seconde mbona azala na kona mina baobangi po toleka ngai baobanga nini. Grand frère, eke na mona koko adusha motomètre vie nanga beba zibeba. Eza yango na ndenge ya mabe te, ya nde kaka vie adusha motomètre azalaka, ya nde na mona pe ndeti yo, mwa ba eh ba corpulence. Nayeba tala ba Goliath. Nini oto nolenga lenga bongo. Est-ce que ba so abangisaka po yana na bangisa biso. Oboni boye. Nde bolozi. Ezalaka nini yango so toyi tobangaka bangaka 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 nini yango Eh, après toi mobali eh, a mobali kandi biso sokutaka mibali ta nzela poso namoni mpe nakokutana na tolingani epuis bato ya boye boyebi nini bato ya boye keba na ye tireur na ndenge aliseki te eh, nzoka nde mwa kutu ye biso totyaka boye mpe natyaka bosemasi tika tyalanu boye afinanga mpe tyalanu boye azobela Pardon. Un peu de respect. Nani Non, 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 c'est pas un poulailler ici. Eh. Ah oui. Nelly C'est pas un poulailler. Nous sommes des amis où on doit se comporter comme des adultes. Ce n'est pas quand vous venez, si vous faites vos, vos bêtises, bah, chevauchement, bah, bloco, c'est mon grand frère. Oui, maman, non, tout cela. Vous vous comportez mal sur moi. Et puis ça pèse sur moi à chaque fois, il se plaint de vos comportements alors. Baya nzela toyaka na mibali ya togangaka biso Boyelaka mibali parce que- na bango awa Oui, boyelaka mibali na biso awa tomemi kitesa nsete na biso awa bofinaki misu oui ou non te naoloba ja to me géri to ya nini te po ocomprendre nga te Nelly te tozala bato place mana Jenny ndeti nani yango olingi otelemisaka fina ya na nga kofine lisu te so naza na posa na ye na kolinga na kotemisa nde nasepelaka na yo tolingani te tokomi napesi réponse ya bien ebeba lisu lisu bafinaki yano lisu sikoyo ye oyo amonelaki miso wana ezalaki nini oyo atalelaki mpo amona miso wana fini ezalaki nini bino nde boyeli mabenayaki epa na bino bongo te toyaki bongo obangeleni tokima mbwa te toyaki bongo oyo okotaka epai ya biso ta kati ya ndako okota mama ozokende nakotaka na makelele te il faut savoir respecter les gens oyo olinga no koganga te olinga no makelele te yango oganga te biso soki soba te esengo tolangwa yo mo moto olaka ye nga eh, isma yango na ye siko depuis na yo ovandisi nga kaka boye ozoloba eloo mo te eh, lobi déjà le 31 tobima na baninga na nga eh, ozoloba eloo te butu yango ezokoka te chéri Oyo akangi na ye telefone. Kangi na ye telefone. Nani? Mais pas stati. Pastor. Vena so esa kwa na France wana passé Terminator. Eh. Oyo pasteur atimba. Ye moto alakaki ngai nabenge lelo aotiela ngai eloko. Soki na obenga ye akangi na ye telefone. Bato ya poto c'est pareil hein. Eh. Donc nde naboye na espoir te. Bato nyonso nabengi oyo nakobenga. Nabengi vie fonde kabela na Suisse ayebisi nga mikolo aza na tante ya moko Allemagne ya moko Suisse. Nde na mayele esili nga moto eza nga kopanza. Donc nde naza boye na bilamba nga kolata eza te oyo ya kosombela eza te. Donc naza na espoir moko nene lidjafa mofenuka bandal. Donc ye nde ayebisi nga nazela ta mosusu bale 3 ti bale 5. Na ntina ozomona nga naza na nga tika nazala mposa kutu eza mbula ebeta journal mobimba mbula ebeti ebeti ti tobimi te. Opesi moninga confiance moninga azosolo mabe. Na meko benga Fleury Lumumba na Suisse na nini na Allemagne na ye mpe Fleury Lumumba ah, rien ayambi telefone te. toyoti oyo ndenge nokopesa nga bapromese ezali nango ozozelaka bato nano oyo ozali nokutu si oteke bakopesa yo papa na ngai semence eh? omoni e chéri nanga na bolingo nao omoni bongo ezalaka na eza manque de moyen comprendre nga na bolingo na nga na mobali na yo semence omoni yo soki oza te nakomi lokola motuka oyo ezangi pneu réserve tu vois donc absence na yo epa na ngai naza lokola nzete oyo yesu alakelaka mabe isma naboyi te siko na minute oyo nga na ya ngai eza te ya yo mpe eza te yebisanga kaka bongo kasi Semence, ntina olobaki naza na eloko te ondima nga te mpo na nini? Nandimaka na ngai yo papa, nandimaka yo moi na fin de la nuit ezalaka mpe mwa mobali abunda ata mpo na momi na ye tala kaka eh, eloko wana mpe esalaka bien na mwa ekiri na nga chérie. Comprends Semence, nga soki osombela nga pantalon, osombela nga pantalon ya ata ba mauve, ba mauve ekota mwa ba mwa ba pembe, yazala mwa différent jour wana bato nyonso. Et puis, euh, sombeli nga chemise ya rouge bordeaux. Eza na ba travelling awa. Babenga yango ba parents na français, ba travelling na lingala. Kota kota. Ezala différent. Non non, ah, bira tika, oyo soka emona no pesi non. Comprendre. Na panzi yo mutu hein. Yo, alunga. Pesa ba. Nala bien te. Ah, obela pa maman, ça crise. Yo. Oyo nde balobaka o kisi kisi yo nde kisi oyo batia yo na kisi batia ye na kisi donc yo nde kisi sikoyo otia kisi na kisi yo mpe kisi kisi na nga rumba na rumba. Patricia Tumbanae, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Bakomela, bakobina, bakosepela, la fête des amoureux. Irma Kazadi na Kaluji. Kaluji. Yebisa yango makambo oyo ya babi l'homme doit se battre. Mwana mobali adependaka toujours na bavie bisengasenga te. Ocomprendre? Bo bamasa na nga mais heure moko bokomo bayise nga yaya. Te tosolola mpe la moko. Eloko bayaya. Comprendre? Boye sikoyo si azolelalela ayetaki mwana mai. Hein? Bongo te. Eloyi lokola. Yango moni, yango moni un bon musulman soki oza gaucher akolia na yo te. Donc yango wana mpo ani siko. Loboko na gauche olami na yo te mpo. Mais yebi te ke liboka gauche mpo ba musulman eza papier hygiénique. Yango monaki Bible elobaki opesi na gauche, droite, droite eyeba te. Opesi na droite. Parce que yo descentile mposa na nga give me ete azo parlementaire bokungu. Super moko. Zela. Eh ata fete. Eloko moko ba. Ata ata fete. Ya na tie action allumette osombi cheese moko. Osala eloko te ndimaka kenda na nga na eloko te. Monde tinga boye. Kenda ndima na nga ti. Pelisa. Nga petit wana nani semence ayebi ke famille ti mikili. Ozomona eloko ezobomanga nde yango wana. Yango wana. Complexe. Amona la vanda boye ata akoma douche ya motomètre. Amona atangi ria na moza. Une fille qui dérange. Ata kaka seke joyo. Seke mwa mike emonanaka. Rumba na rumba. Patricia Tumbanae, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Bakomela, bakobina, bakosepela, la fête des amoureux. Irma Kazadi na porte. Oyo totanga bien baveno baka na bamikili mais bango mpe kuna mbongo babuka yango na nzete te yaya basufra mpe mpona kozwa mbongo yango ozo comprendre nga bave na nga baprince mbelo le nécessaire bapesa nga kopo oyo na dérangeaka su bango te Kaluji na baprojet jira sekanda 9 mm alobi fe ah mare kutu yeyo ayebi makambo aloba yo luka kaka luka visa passeport nga moko sikoyo naza passeport wapi si on faut bosser faut bosser Kaluji semence ozoya kingo bombe ata figi figi poitrine bombe c'est quoi t'es pas sûr de ton chéri dit viens faire un petit câlin ici dit kaka luti olingo na na momi na yo osala na bafete ozala na mwasi confirme te confirme savon donc savon mbei savon mogeno pinzi na mbei dana yo bulaka mare ozobude boye mabude ezana bon nayebi ke zala na esengo nga na papa solution zala na esengo tosolola na obieka kajo papa solution ndenge nini depuis lobi omonana te chéri na nga nauti oluka nakoma olukaluka yo naza trop bise suis trop bise moi naza motu moko tranquillité trop bise bafete j'ai beaucoup à faire à réaliser za na confiance eloko eleki confiance ya deta c'est la confiance qui compte yango naye koluka yo to développer oui topusana na tosolola excuse biso pas mal Kalumbiko. Oh, lalu lalu. Kaluchiste. Un homme sans morale, c'est un pays sans président. Si, si t'as pas de t'as pas de parole, un pays sans président. Donc ngoto bobo mono na mona te na ba degré 0 de temps. Comment nga na fai na bamasa nga mwa mbefu moko ya mwasa ye oyo bakontaka te donc mwasa se ana kini awa aya telemisa nga nakende yango moni nga na boya makambo olinga biloko oyo basi bata motongisi ta sikoyo boye okomisinga na kingo ya pamba kalujaka monene kingo ezokonda bozomona te kaluja esika mikolo moke akufa ekomika ba 13 à maison nzela moke mbeti tour na nsima système ya mail mwa moko elongwe sikoyo bapapa mpe bazozela le 31 yango mpe nalobai na okende yango ifo nakende ville. Eh, naye nasepelisa bamama kala jo mo moto okendaki kolobaloba mama kutu azalaki na ye na makanisi ne mosusu ayebani ne ka vare iloki na paris aotindele maboko pembe mobali ya mbongo aotindele mbongo me yo yo oyebisi mama obi komitungisama na yo te nga moko na kosala eloba makambo nyonso donc na ye papa fongwama semence moi nga na regretaka mpo na oyo seke omiyebaka te ndenge nga nazwaka o yo oza semence donc na vie na nga mpe osema déjà fidélité ozomona bino basi ya bamwindu boye boza basi oyo bokalisa mondele mayele oza comprendre donc mondele asala kisa okoma pembe mais kisa kosala moto ya pembe okoma mwindu aechua c'est-à-dire nga so nalobi nabimisi mopepe na nga boye ke semence nakokipe baparents nakokipe yo moko de a à z donc il faut respecter so moi nga navandi wana bamasa na kati na obeta wana oyebi te naki na l'art Edwige Lomia na Opo Dikelo basangisi balobi non Kaludji toi tu es notre vieux fêté connexion ekataka te connexion ekati yango naye pa masa wana napanga ye pepele nalongole Mandela na prison mpo nasala nini na résoudre yo mais ngai nazala nde na bafete tokolia tokomela ozo comprendre esenga mpe te ke tokóma ba 23 heures ozonga palin yebake tokofaze soki mpe tofaze soki mpe tofaze kosala nga te nde baosala baninga tuwa obandi tokoti 22 heures nasutuka boye 5 heures ofongwama te eloko na kosala yo okozwa vraimen petit fongwama ofongwama te na gangi na chambre ah! yo tia boye na matakani siko na kangala yo yolo siko na se na donga likolo ngono turbo agene mwamba azobenda mandela viens Kalogiste! Ouais, Kalogiste! You come. Kasi topango tobeta ngo ti. Ah, kasi bon. Tobeta ngo déjà po oyebi ah, mère fa kende déjà sala ba chat et tout et tout. Eza problème nde Kaluchi. Omoni yo amasa na nga. Donc quelque part na nga na boya vie ba charge nga na comme non na des rings. Po vie ya couper d'aller donc. Na osala yo mais ezala matata te Kaluchi. Deten ozongisi dembe ikandezi. Ezala bongo. Nga na opia yo. Mais Igor eya te lokola balobi na Kaluji yo pe sokota demande. Ah, yeah, Kota likala. Eh, kaka. Lalu, ngai na respectaka parole so omoni ke dele natiaki mpona kofuta oyo ezoya te na confiance na ngai nakozwa mare na kotikela yo yo deux jours epesa nga force ya kobose na korembourse garantie Garantie ndenga. Garantie. Eh, mais soki on akei. Non, non, mère. Wana ba terme na biso. Wana ba terme na biso mère. Ye wana ba terme na biso. Welanga na bino. Rumba na rumba. Patricia Tumbanae, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Bakomela, bakobina, bakosepela, la fête des amoureux. Irma Kazadi na Portland, Joe Lili Kintsala na Washington DC. Yo moto ndima kozala mama. Ça va? Nini nini nini? Hmm? Tala ndenge bujulu ekumisaka nga zuwa pale. Naza komona bana bateketa ngani chose ngani tinkali bato baza kotala to bana mike baza kotala bato baza kotambola bishi wewe ça bien ye jesus munene eh? oza kotuna nga soki nasali nini okenda wapi namona okala nazoluka okutu naluki dicaprio tokutani na ye ayebisi nga ke ye mpe bookutana na ye te okutani na dicaprio tokutani ye na dicaprio ayebisi nga ke yo mpe bookutana te avant même noël bookutana te kasi mosala ti naza kosala mosala bongo mingi ata kutu mosala ngo oyebi ke nalingaka so namoni yo te na okolala te tata osala bon poil tata yo mpe osala mabe oyebi ke onyokola nga na mwa moke na okosupporte makambo ozosala nga te ozomonana nasadi te eloko to obungi eza mosala je te dis ke eza mosala mosala zuwa to bongo ata mosala yango epesi ata 30 minutes moko boye te mpo okutana na nga vraiment tata osala kasi mabe tokutani ti lelo na- yo nalobaki olingi ovandelaka te mwasi nio na maa mobimba wana vraiment nga mpe na yo na posa na yo ti bonga na boyi omoni ndenge nauti boye naza kokende ndako soki nabimi nakomi na ndako comme ça je te ferai signe hein. Nabengi yo toluka quelque part tovanda mpo nauti kozwa salaire hein? Hein? Okenda kopwani ka nde namoni yo boye, namoni yo kala mpe lelo vraiment namoni yo vraiment boye. Namona bana njini bana. Mais olala na bana na mikolo nyonso, olamuka na bango mikolo nyonso. Tata, olingi oyebisa nga nini? Olingi osala nga nini papa? Olingi osala nga nini? Olingi nakufa mpo na yo to nini? Eh tatu, yebisa nga na olingi nakufa mpo na yo. Naza kosenga yo, nalobi nakende. Olala na bango, nga nalobi te ke te tatu, tokende boye. Tokende oyo boye, toluka no place moko tovanda, to se detendre, hein, to se defouler, tosala makambo oyo olingaka wana pene oyo ekomisaka esika oyo esalaka bien. Nalingaka yango kaka nga moko. Ah, tatu. Fais sourire papa. Yeah. Yango nalobaka soki soki tala soki Nzambe azalaka presse te yo moto olinga kobota Yezu. Tokende. Rumba na rumba. Irma Kazadi na Portland, Jolili Kintsala na Washington DC. Yo moto ndima kozala mama ya bana na ngai, yo moto ndima kozala na ngai. Eh, mama bana na ngai babi mwasi ya vie na nga Florette de Jésus. Boni bebe. Ah mais non, natindaki yo kuna na Angleterre po ketanga, c'est bon? Est-ce que oyebi ke mbongo oketangela kuna na poto eza lopango ya papa na nga oyo nga nateka po oketanga? Non, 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 non. Bato nyonso bayebi ke wi naa na mwasi kaka moko Florette de Jésus, mama bana na nga. Ouais bébé, quand même euh, ba séjour ezoleka na bien hein? Ouais, Nelly azali, Nelly azali juste kaka oui. En tout cas Nelly azo se comporter mabe makasi. Ouais. Vraiment nazo sepela na ye te. Ba ekiri ne wana ndota mwana bango. Oui, ti lelo baza, baza kaka ensemble. Ouais. Na nga naloba boye, euh, Beni Nadia maman generale akomelaki nga na WhatsApp aza na besoin ya ba natinda ye ba mbinzo na ba na mbisi ya kokauka. Oh, nakokosa ndenge nini? Nakokosa ndenge so otie tembo toni kasi Issa Botoli na Londres alors. Ye nde ayebi makambo wana to. Non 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 maman. Na otindela ye mais na mois de décembre oyo mwa ba mpiaka ezali mwa bika décembre mwa ba mpiaka eza mwa mingi. Eh décembre eza mpiaka maman. Mpiaka eza makasi. Ouais, yebisa ke oui na mois de juin. Ekokana yesa. Wololo bolingo nga nalingi ye wololo wololo bolingo nga nasuki awe pere mayabu na mama madoe nga ya mayele na nengwa bikotele dimitri bonganya na alisa minazo kote feroza na nengwa ya mvita nembo e na nengwa tusevo siper engala na nengwa mangituka e Jericho Betox 207. Merci alors. Merci. Bonjour. Bonjour. Ouais. Ah, c'est toi même. Bonjour. Bonjour. Niliaza. Ya toyaki nde tozwa Nelly mpo tokokende vie yango tolobai toleka tozwi tolobai mpe toyepa na mpo tosenga permission. Nelly photocopie na nga moko na ndenge ya libanda. Ya eh nai nabosani omoni ye nai nabosana na eseke na nzela na beso na ke ville ya nasomba yo cadeau moko Okolingama Nasomba yo neti nini? cadeau ya eza surprise moko Ya yo olinga Non, biki tu ya cherches, non ya ososala combien Ba cadeau oyo ozo pesa nga eza na idée nini? Ye na leki toni tosepela na nazo s'adresser na yo te. Est-ce que boko comprendre te que oui banda bokotaki na okipe yo te? Moi je suis pas ton ami. Est-ce que ozo comprendre te que oui banda oboyaki bozo pesa nga ba mbote nazo ndima ngo te? Bozo bozo énerver nga. Chance oyeba. C'est-à-dire soki moto amoni bino akosepela bino. Merci. Boza na bokomi deja na age ya kobala mais na kati na bino ezopola. Bopola. Est-ce que bo comprendre que na kati na bino bopola? Yaya, est-ce que oyebaka eloko moko Nelly mpe aka epai na biso? Ndenge otraita biso awa epai ya biso batraita Nelly bongo te. Ozwa biso nde totangi ah boni ko Nelly. Respect eza kibowumbo te après tout. Toza mpe na baya mibali. Oyoki? Toza ba yaya mibali ezalaka te. Chaque fois toyaka epai na bino yaya minoko aza ko se comporter mabe toloba toloba te pourquoi? Tofinga yo te? Topesa ko respect ya na biso ya mobali ya bien mpe bale mbinga zor. Mais mona biso nze bana mo boye nayebi te. Te eloko tobimisa te tokomi opola. Nelly ezalaka te après tout. Soki yo osilisi comme ça maman yo ozwi parole. Nga na na eloko oloba te. Mais elekeli nga Nelly. Aza mwasi kitoko yaya. Kopolana nayebi te soki oyebi yango ndeni. Okota, ofongola, opanza, osasa, po oyeba kopola ngo. Balobaka soki moto akomi ofinga bino boye seke otya bino ka. Alors yaya, toyaka mpo na leki na yo, toyaka mpo na yo te. To soki otyaka biso ka te, nga nazwaka yo yaya, nazwaka yo grand frère. Sikoyo makanisi wana yo banzoya nango mpo na biso efo longola parce que biso totyako ka na ndenge mwa mabe te. So nalobi na oyelo cadeau parce que oza yaya ya copine na nga, yango nalobi na yelo cadeau mais nango na ndenge mabe te. Ata kutu nde balobaka eh, ke okoki mpe na famille moko bokuti camarade na yo boya na bango tomona etimbi bobalani mais nga na wana makanisi wana te nalobi na nga kaka eh, nalobi na nga kaka mais na na makanisi wana te mais ezalaka nango okokutana mpe na famille moko boye yaya te eh, ya camarade na yo alingi yo mpe bobali na bino mpe masolo esalami nango mpe camarade mpe akomi na ye belle sœur na yo mais nalobi na ndenge te ke naotya yo miso oza yaya Nelly bolio toyeli awa toki ezali okende obe okete yaya sa comprendre toni totuna ye po omoni yo ozalaka hypocrite so ya na mino aza te obimaka nde mosusu so ya na mino aza olingi omibimisa so mpe lokola masere okende obe okete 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 c'est parce que ngambo napesaki mbongo en plus mokolo coiffure oyo mais j'ai 30 soki vraiment amoni coiffure oyo eza na mutu na yo na comportement na franchement il faut regretter c'est parce que boza ya kopola est ce bo comprendre que boza ya kopola mpona rappel eh, bobosana leki na ngai ezala mbala na bino mibale ya suka c'est bon navandi kimia nazoyoka bino bobanga bokanisa te ke wi nga nazobanga bino Allez, bana mais na bien mois de décembre na motu na bino esala nini kotyanga bongo te oza kosiplie nga comment teke ye azogele biso yo otelemi wana eh. yaya topesa ko respect take ya mobali mais neli toza dessus na comportement ya mino affichaka epai na biso amwa moke te eh, oyo oh, kofi ayembelaka ti naza mwa moke alakisi nzela nzoka akolaka ma chérie tokei tokei mpo biso mpe tona baparent to mpe na bayaya mibali baza mpe lokola yo to mosusu mpe mosusu mpe baleki yo mpe eza kibowumbu te naboyi nasimba bino naboyi nasimba bino po peut-être baloba na nga ke oui euh, nasalaki bino mabe naza na besoin namona bino su te bobima osimba motu te mpo mwasi no te donc nde tokotelaki nde tobimela oza na droit na osimba motu te moto asimbaka nzoto ya mwasi ya motu ezaka mobali na ye alors tobima nde tokotaki nde tobimela mpo tolalaka na balabala te mpo oyo kuta alalaka na nga oyo kuta alalaka na ndako ya banzanza abenga yango alali mpo ntongo etanaka alors tobande ka kimia Merci les enfants mal éduqués, les enfants impolis. Okay. Sortez. Merci pour la titre oyo opesi biso. Mais oyo yo omonaka ke aza soit disant sœur, ye kutu nde apola koleka. Non, sasa nga te opanza nga te. Olia nyama te alors kobenga na pola te. Eh yaya pardon, eh kosimba nga te. Otia nga ka. Otia nga ka. Pardon, respect. Nakontaka yo te. Namona ko yaya ya camarade. Navanda so navandi na oyo nga ah nga pena na soki na ndeti ya bata minene so nzambe akanisaki asali nga monene na age na nga oyo ta mosusu ndeti bapepe kalingi ezala pepe kale aopese 320 kilo nga sikoyo mo 350 wana age na ngai mais lokola naza kokonda mpenza mais ata asalaki yo monene toujours ngo ozalaka mukala ozala monene Mais wana eza métier wana eza métier meme lolo eyebi mais sikoyo eza nango nga na bageri tozwaka role mo ngai angelo mokala gabriel mokala eh, ange onani pierre mokala onani thomas mokala nga nasala mosolo lolo eyebi. Camarade na ye te basala makambo na Waza bango. camarade na ye te, Eh, aza koloba petit bongo na te, ye. aza camarade na ye. Batambolaka ye mo papa nde moto apesa Botango- ete wana mpo batambola bango mibale yango nango momoni Eh, aza petit ne moto mosusu azala petit. Papa te na bino bokokoloba makambo. bamanke te Eh, bayebisi ye nde Tatu Mushina telemi ah. ese bamanke Ah, oyo nde Jenny bafingi ye balobi nde vete mpo oloba buzoba elo mwa oloba a tomoni ya sens eza te nde tovandeli Padi Kapo ye aza papa na yo ye aza papa na aza yo camarade ya papa aza papa na ngai nde tovandi awa eh. tozozela papa kopesa so mbongo topanza to tokende na biso tovandeli yo to bando mpe toso masolo ebele ebele eh, papa te yo moko Eh, oyebi ozoleka na kati ya mais phrase ndako wana nazopekisa yango mozorepete yango ye aza papa na yo ministre ya affaires étrangères ministre ya travail ya culture art baministre bino bokoki osali pays Po toza ebele. nation Eh. Ah, tatu mushina Tokota bino. nation basentiment ye moko sikoyo ya andre kimbuta yango gouverneur de la ville Le maire te tika na babétise ko depuis oye est ce que omoni ke na okipe yo tika biso moral na biso oyebaka moto oraisonne te oyebi eloko to oraisonne te tika tozela papa ya tozwa moko na biso moto na moto aluka plan na ye siko makambo aloba nanga bokosepela nango ngai nakomi andre kibuta ngai nakomi andre kimbuta nazopekisa phrase wana ozorepete yango mpe kaka soki ozalaki mpena moto oraisonnaka omoni combien de personnes ye atambola na bango babenganaka ye kaka te ekosuka epa papa Yo yo mpe nde wabokozela mpe ah te. Osino mpe ka bon mboka bona to tiki. Padi Kapuyo, Quoi? papa aza wapi mais si okoli Papa Kira. sikoyo seke namoni ke ya babiloko mo bopreparaki yango bino nyonso bopreparaki yango yo elo ovandeli kaka wana yo mpe bapesa oka mbongo yo mpe na age na yo na ba age na yo mpo otangisa Papa, bolimbisi nano hein? Jenny te ma mama vanda te. Jenny, fanda na yo. Bino nyonso nde boza awa ti bofandi awa. Dikapo bobenge papa. Ah moninga na bino. Ah, moto atambola na papa na bino. Camarade ya papa na bino. Comment okoki komanke bino okoki koloba maloba oyo nyonso bozobimisa ah devant tatu. Bino okoloba maloba wana. mama kobenga moto na nkombo eza teke komanke respect kobenga moto na nkombo te nyonso tu bokoloba na ngai a nasala danger nazoyoka bino bien na matoi na ngai nayoka na soni mpona kobima kwani boye po estce tatu ayedika bino boye mama tobini mpe mabe te tobini mabe tolobini padi kapo tobini mabe tala so naotambola naomona lokwa abiki mpo aza obiya baneli abiki mpo makambo na ngai nasala ye nga pasola lelo nga mona kopola ngo lelo omoni tiamani boye wana omoni tiamani boye wana ngai natyango yango donc ti tobanda oya na biso na nzela na obeta yo masolo omoni ya loyenge eleki boyoka nti mpe nanga kokende zandu na ata na difante kaluji te napeseli nga ye pa cebu bakambiste oyo na na mbongo te nakatani yaya nakomi nyama nakomi nyama na binini opesanga mbongo otunaki te nakomi nyama Rumba la rumba. Patricia Tumba na ye, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Bakomela, bakobina, bakosepela. yo ozalaki no te mposo ozalaki boyongo bobeba na kamba nyoka na makiki 00 ya ya bandeli makambo aseli biso bana moko kutu bana valeur ase comporte mabe do comportement na ye oyo noela mokadi ayina yango ye ase comporte yaya donc olingo semence na ngai tala nga donc bapelaka yaya yaya bandeli wana otiki no ye ka boye Ah, te tala bon non na se po bomona leke na na kanda makasi bana to tiki ebongo so na ota zelu na obenda baesprit mpo banda ntongo nalamukaki ti sikoyo naoyeba te me basanga nima me basanga nyama nini Alakisa nano Po nini tozalaka yango deja yaya. banyama sikoyo ye alinga asala nga biso ye tozala nyama ye nini. azela moni yaya wana nga na olakisa ye adriche ya moto maître aza a na olakisa ye namema adriche ya moto maître ti epa na bango Plasma tokoti tokuti asola na telefone topesi bonjour yaya kara. Bonjour, Bonjour Anina. yaya Voilà, bonjour. kara. Semence okopi aza ne mbongo elekeli ye mokusa oyo ya na posa nasombelo kado. Mama yaya telema. Abi bino kuni na mona bino boza na boza na ya kopola biso topola leki ne moko aza nani soki oza kopola leki ne aza nani se leki ne moko apola neli neli apola bimisala bankusu me ya na bango Bo- biso boyebi te ke topola topola elongo. yaya oyebi natali ya na bango nani na finge me ateli kaka baconseil mama ester mayoko apesa nga yaya nazwi mwa maîtrise te moto asaka ye yo sema sema sininga afingi ye asaka nanga te omoni zuma wana zuma oyo tobetaka na telefone to zuma wana nabeti ye pena nde tobetaka ja zuma na Yeah, yeah, telefone botika asaka ye, nanga loba makambo te important. plasma omoni eza Yes, loba makambo important. na kanda lelo kaluji kaluji ko mama nakomi Tala nyama luboye, lelo tala luboye. Ke bo eleka bo. Au bureau. kaluji mbongo epa tala chargeur. nake boye kaluji abandanga bamasolo omoni naa na mbongo te eh, tozelaka bafete nga bi e papa yoyebisaki nga noel Apie mari to apie alemba te. kobota nga toyi bosi kobona ne mari so alembi kobota eboni ko azalukela Azwi nga se mbongo epa eh, chargeur. tala tokepa kambise moko oyebi alobanga nini omoni mama azwaka asana bi eh! toza combien mama natangi ka nde tozalaka 100 tokoma combien 25 25 Esimba nosomba nini nabe nayebisi kambi te papa omoni awa nga na okomande nga premier ministre nga chef du gouvernement otanga 200 dollars o 200 dollars bazongisa 250 etalinga te etalinga te etalinga te Bo etali yo na nini? Eh, etalinga nini kaluji nani Ye makambo nde eza nde kaluji mbongo. nani Eh, mwana tata na nga Eh, mama vanda kutu kimia mweka nde avanda ya boye mpona ya kolanda bino kotala kingonga wana kuna tosakala bino wana nayebi so babotama oyo mwindu oyo pembe nayebi te papa mama bango nde soki nde moto azalaki kotriche so papa bango moto azalaki kotriche nayebi te babima yaya ya pembe leki mwindu Est-ce que bazala bana mpe ya mobali? wana eza makambo ya famille na bango te yaya oyo nga na memi bino nde eza ya nanolanda bino mpo na okoka te ozwi te nina nini yaya oyo nasali ye ozwi mbongo nyonso. natikelaka mbongo ya transport mpo azonga ndako Clarisse. Eh, Clarisse nini? Nasali Eh, tika biloko wana. nakufa papa bato Jenny, papa papa Oye baza papa na Nga nga mwana nyama. Eh, Nga mwana papa tata te. bato bongo Nga tata na nga akufa kala. zela Kola. zela nona explique na bi eh yo ba tata bato ye tata na alinga plasma Tata. ebe ete kaza tata Tanga amata likolo na ngai bayebaka aza tata. Ah, te boye, Soki te amati likolo na komo akomi akomi jeune garçon so akiti akomi tata. Natuni yo. Jenny bona busoba boye ko. Amta niongo na ngai. Boni boye. Amta niongo. ebi ki olembisi nga Ya tokei kolanda Jenny ta asomba pe bilamba na mbongo wana epi nde toke Ebela 300 wana na naloba bomo nde totamba biso misato boye maserko alongwa na groupe Bo biso biso tozala ba zuma na bango soki zuma na bango Tchana akoma boye, mobali tchana epi ngai nakufa yaya boyebi nakufa zuma Elo ndenge okufa eza wana. Tala lokola ndundu bongo. Yo, yo la- olobi nanga mabe te olati nde mabe moni kolata mpenza ta yo moko liboso ya papa na yo babiema ya boye pesa liputa pesa liputa telema Pesa- pesa nano liputa pesa liputa ndeko Aolinga na ye. pesa Nini, liputa aza mwana mokie Papa nini? Papa kiti yango te. Tatu, tatu, yo ofanda. Opusana ofanda. nini papa nzambe na ngai nayebisi bango nalobi na bango soki bomoni bana na ngai ebele ndenge bazali ata bino boza na bakela boza na manchete bokoka kotelema to dicaprio biki na liwa biki na liwa Wana wana ntina ya moto Ah, bana ya moto ngai bato ngai na moto na mboka oyo efanda longo na moto wana okwei na moto Papa na ngai, papa. Papa na ngai, papa. Soto abana ye. Soki likambo eza loba nini? nazwi yango kosimba te kosimba te Mais papa biso tutu banolela to ndeni explike biso problème yango kasi nazwi yango bana ozwi nini papa mbongo nazwi mbongo nakomi ntina nini ngani chose tintani ngani bandala nakomi na kichi na chimbondo mujwaeli te nga nsemenyi bwa kwangata ngani chose moto namoni bana mibale ya mibaji babimi bilongi mosusu naza komona elongi na ye lokola ya motu moko namona na kananga motu moko azalaki loba kaka mbamo ozomema ngo molai eh? Ngani sikoyo babimeli nga ngamona kaka je papa telema telema eh, eh, nasutuki kaka boye oprotege mbongo mpenza oprotege mbongo wana bazwi yango babeti ngai heureusement j'étais mokumbusu nayebi kobwaka mwa jikofi kokima yango na bare bare wana baza kokotisa nga nzela neti toza kokende ya sika mochinele moko ezalaka wana na inga tobunji na bango me dicaprio bake na mbongo avoko bokona na nini oh pa dicaprio olobi oh tatu tatu so asimbi apa Est-ce bokoki mambo alobe na ebandeli bato ya moto oyo soki eyeni moto atindi papa bato ya moto wana mpo est ce que boyebi na pourquoi nga nayaki avant boyebi mpo nde nayaki avant liboso be kasi mpo otindaki bato wana bakanga ye bakale babota Bam, natindaki. lelo lekanta ye biso tolada te malembe malembe mameta yozoma bano Natia na eloko eza te ovanda mo nde naza boye nayebi ke nde boza awa bokalifia nga nde bokalifia nga donc vie mpe naza moto ya buzoba ya buzoba ah bon mais oui ve dikabuyo nini oza kosala ngai nani nakoloba nde vérité makambo oyo ozokosa mema moto ya buzoba oza na bana ebele oza na bana ebele ti mwana mwasi wana nde ozolanda ozopermettre kotika mwana mwasi wana azoma mbongo nyonso asaleli mwana mwasi ozolanda wana oza na bana na mikolo baza presque ndenge moko na bana na yo nga na pasi yo oza koloba biloko ya boye mwana Eh, mwasi oza na kai pasi te eloko ai te. ai atimbi tiso atimbi papa na nga azokosa Donc, ndenge aza boye mbongo asale makangu na ye moto akotoli ye mongo papa dicaprio est ce que oza koyeba makambo oza koloba nazoloba makambo nazoloba nayebi pasi yango na ndenge nini yo kuluna okutana kuluna kuluna abeta yo loboko no yape na ai ai atimbi aza kosimba aza kosimba papa tikosa bamascarade wana ko papa biso toabana yo mobili oniongo osala wana otala lobi na biso te okalkile lo te apesi okosa biso ke batuti oyo baza loso endeni na biso tomona basi eza na eloko nini eza na eloko nini yango eza oza apa kosimba okata susi mwana mwasi ya bato te papa na ngai oza kosimba boye oza kosimba papa mondo si respect mo moke komosakano pourquoi kozala motema mabe ntina niveau tala nde nakoma nalata maske lokola jeune fille te nakoma lokola mama mwa mokolo tatu ngai na ndimi kofanda nao na pasi nabokola bana no nyonso ya mokolo bana bato baa na problème te barespecta nga lokola mama na bango na retour tatu yo ozongiselaka nga nini tatu na retour yo ozongiselaka nga nini tatu ta ndenge akomi nayebani pantalon kasi ombelanga mpe nalataka te olanda nini tatu mini jip tolanda nini tatu faki obongisa ngai dicaprio oza komona eloko noki tatu amtia mabe rien que la vérité ah bon je vous dis oza kocontinue Eh! loboko tatu babuya oloba lisusu oloba bon de toutes les façons je suis chez moi Eh, papa Eh! je suis chez moi dicaprio lokola yo obimi nani bino bachrétien oyo atekaka yezu mokumone nani Eh, rien que la vérité je vous dis et je vous remercie sors évapore toi bima aobima te tika na bima obima tatu omoni ye aobima te eloko na obima mpe kaka moto obima na kati ya ndako yo te obima lelo na kati ya ndako yo obima te Eric Eric polobe eza le bimisa premier dicaprio yo obima te na permettre yo lelo manke ye monika nde nalati te boye aotumba ndako lelo Yo, yo, nzela yo, bomona yo tatu soni tala Oyo moji monini bana oyo? tala bana Oyo ya Kaida. tala bana nga bolongola nga na kota mpo loso na kere no jour na oya nayebi te daa nalobi jour na oya motu babenga na telefone te jour na oya nayebi te mpo lokwa mpo mokolo na likolo na omeme na mabe ekosalanga plaisir soki bino nyonso bokoti lokola boza na intention ya kobima kokende jibela Pesanga limete, pesanga limete. Sunga, pesanga limete yo yo Rumba na rumba. Johnny Majalini, Saint-Valentin, Johnny Majalini, Patricia Tumbanaye, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Bakomela, bakomina, bakosepela, la fête des amoureux. Irma Kazadi na Portland, Jolili Kintsala Washington DC. Yo moto ndima kozala mama ya bana na ngai. Yo moto ndima kozala na ngai pour le meilleur pour le pire. Sympho Papa na Dallas. Docteur Constant Mbala. Bon, bon, lelo bapesa kaka. Bonne fête. Eh, bonne année. Mama boni ezoleka bien. Eh, ja oleka na ngai yango eh, malamu malamu papa. Aya te, aya te. Aya te. Semence aza te? Aya te. Aza. Madame tongo mpenza. Abimaki awa nkei bo. Se, eh, ekesalisa, eh, soki te. Eh, ndenge wana olobi papa te mpona nsuki. Eh, bon, lelo basi nyonso bosuki bakendela kaka. Amonaki ya abimi mama na ya kojonga. Ah. Ti tongo Numéro tongo wana. ezoleka te, c'est ça le problème. Eh, atikaki folofone awa. eh. Folofone atikaki awa. Aoza na salon wana ya Rihanna Moza. Nayebi te, nayebi te papa. Nayebi te. Alobi kaka mama nakojonga. Mais aokanga téléphone pourquoi maman? Te, folofone etikalaki awa. Ayebi ke ngai nakobenga ye na makambo ebele. Nalazi na ngai napita losondo. Eh, eyalaki Siko mbongo na ye nango nazonga nango. te alobaki mama soki kaluja ye atikela yo mfanga. Ah, wana fo ekei kaka. Mais maman oyo natindaki nyonso ah, c'est bon apesi? Eh, apetiaki eh, najwaki mpe nasombaki biyomba. Eh, papa ngai mama na yo makolo ya kosala nga mpasi pale ye ekemasa ajonga awa aya kolamba biloko oyo tisika. Tozokende deja tozokende ya molili deja kala te ya atika téléphone ayebi ke ngai nakobenga ye ça, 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 ça me prend la tête. Te papa wana ya nango losengo. Ekopesa nga ba rionde. Bon mama nga na na beti sous tour soki aye ye abenga nga. Nakoloba na ye, eh, nakoyebisa ye papa nakoloba na ye. Bon mama ngai naza na confiance na yo. ah. Eh, likambo te papa Eh. nakoloba na ye jala na yo confiance Eh. nakoloba na ye. Eke totiki bino mère. Eh, likambo ya te. Donc, eke bozala kimia. Ya te nakona ne kaka boye papa. Te. Sanzaka te. Eh, na changer la kala, na zela nani? Puis vina la Didi bas Didi koko basume, ko batalaka eh na na France. Didi basi azalaka na poto. Eh, eh, oh, te na ko atile nga bilamba yo na lata. Eh, atikaki yo bilamba. Eh, oh, na Mabele ezani eza mama ndenge makambo te naboyi naboyi na ngai nazala nange poli nazala nange poli bosengi lipomba nazala wana impoli yesu napesa bilamba na ngai pesa bilamba na ngai pesa bilamba na ngai rdc ekoki ngai akendaka Mama, mama, pesa, pesa, pesa soki bibwele na yo oyo mama. ebwele nde ebwele mwasi nde ebwele na bokilo nde ebwele nga te pesa bilamba na ngai Mama, lelo eza mokolo esengo. Tika nafanda pesa ye mpe bilamba na ye te. Ma, mama, juste eza nini mama? Eza nini mama? pesa ye bilamba na ye soki okamati Nazwi bilamba na ye te. Pesa ye eloko na ye. Nakosala ngo nini mama? Mama, ozomona. Lelo eza mokolo esengo. oluka tokoma oluka ngai na tokoma na biso oluka ngai na tokoma oluka ngai na tokoma Mama. soki ngai tokoma tokoma ka siko tokoma ka siko soki alinga tokoma alinga tokoma Yaya, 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 pardon. Kema na messi na. Eh, Yaya, pardon. Ngasa, likambo nini na yo na ndeko na yo na makambo te abisa bilamba na ngai Bilamba na naboyebisa ngai. journée na ngai journée na naboye ebeba soirée na ngai naboye ebeba mama naboye nangi ebeba mama mbelanga ozelanga te mama abukela ngai kiti oyo. Eza kindoki te nini? Eza kindoki te. Mama. Yakoyoka soni te eh? nayeze na yo ya kotikala na nkanisa lokola mwana moke mama nayakende komona bolumbu na yo eyalaka yo yena mposo vole ngai Ma en plus aza mwana mobali. Eh, pe na na mokolo lelo po nini? Mama, nako nako defa bilamba na ye. Na démarrer wa. Olinga perte te. Eh, sibi otalaka nga na soni. Nga aleki na Clemence na taille. Zwa nga yaya. Zwa. Eh, tala. Eh, faut mona yango pela yo yo baya Tala kokumisa yo. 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 Yo ya wana. Ya wana. Ozala nde faible na ye na ngai. yo ngasa yo Mama. jonga awa Action. Mais Eh, eh, te na ya moninga na yo te cokisaka esika wana ya kamalade na yo te mais bakala bona ka me. na ya moninga na yo te na boyi na ngai makambo na ya kamalade na yo te Bon, okende okende na komso bo. Eh, aya kobenga nga mama nga nabota ye Mais oh ata biso te. Alongwa wana, alongwa, alongwa. Kena kena. Ya. Ba famille ba ba famille kota te. Eh? DCK. Pesa la yo moko te. Eko défi. O bénéficier. 200 ekende kaka boye. En fait, nga na kozonga susi. Donc, nde tolala ye lobi, oui, tolali su lelo. Ayo tukola basusi. Ozonga na nga te. Ozonga na nga te. C'est bon, le roi. T'as dit les quatre, donc Ferrier, on doit continuer, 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 continuer. Oyebi, franchement, Ekoka na yesa. Wololo bolingo nga nalingi ye wololo wololo bolingo nga nasuki awe bapere mayabu na mama madoe nda ya mayele na ndengwa bikotele imiti bonganya na lisami nazo kote feroza na ndengwa ya mvita ndembo e na ndengwa tusevo siper engala na ndengwa mangituka e Jericho Betox 207. Patricia Tumbanae, une femme magnifique. Le 14 février, une journée historique. Bakomela, bakobina, bakosepela, la fête des amoureux. Jeannot Kabuya na Jobourg. Pesa bango nyonso bambote ya Nzambe aza juste. Ekokangama na gauche, mais na droite efongwami. Tala lelo omoni ndenge Rihanna Moza azwi succès ya bafaire. Comprendre que noko anyokami trop adi non. Naya natia kimia po motema ne ezonga vraiment sikoyo en paix. Nga na obeta lufu. Naya ata na bagazoza, naya na bakuka. Ndeka tozoloba ti mwana mobali tufa afongola to atelemisa eloko na ye mwa boutique na ye mwa salon de coiffure et puis nzambe akotia liboko surtout ba xl wana bakuka wike bayemi fort na londres ozala numero nani na londres ali mona oyo nani mpe didi basune nokosala kutu ekalata ketu atine ya mure ni alati bo ebiselaki boye examen adresse ya motomètre ve na nga ayebisi nga kaluji na mona kosololaka mingi nga lalumi de le tendanciel luka motu moko boye soki aza na bula koya kini comme ça nakotielo bapla ve didi e basumi na koko basumi na ve viki kiala ve viki kiala ekakoma le 5 janvier donc donc otenga ya omoni ozomona imere na ngai take motu na ngai orimake na osanga nini mere nde kaka osala mere kutu yaya ngai naza noko tina azoloba noke soki awa na gauche ekangami droite okofungwama fo timba makambo fo toboka na biso yango tike nde alufu ezoboma na na projet okende mais ti sikoyo billet tike eyokende jour nini nga ata sikoyo nakei elu eke 23 heures okende bosalaki paris ke bato bakeboke 2 heures mais olobi eza nde mosusu eke nde mosusu eyo aosulanga tosula na mama ester mauki oyo ya paris efatinanga mwa mike moboye eke lobi olobi mama ester na boulema moko mama chantal la couturière bango bavandaka na bakumu ya pape bamare eve na basuisse wana bacharlie malula bajosé de londres eloko nini okoteka a ndenge oza komsanga azwa ata 3000 so eza ekado nanga mpe didi ekoko basumi eke basala ye ngai nakolekisaka boye te ye rebi Oh, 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 mo, moto. Yaka, yo, yaka. Semence. Ye. Yaka la benga. Ah, biso, eko seka nga. Hey, yo, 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 yo. Hey. Ah, yo, wala. Eko seka nga. Hein? Mon frère, il y a un problème. Il y a un problème. On s'est connu? Oui, on s'est connu. Comment? Il a pris femme de mon camarade. Mais c'est oloba nini? Bon, olingi naloba mwasi oyo eke mwasi basala ngai yo. Monsieur, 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 s'il vous plaît, mipesa respect, pesa mandefu na yo respect. Nakomona oza mokolo. Banana koexplike nga nanu eloko ekoconvaincre nga na minute oyo. Banana, banana, banana. Omoni oyo? Leta tikela ye temps. Te, ya moto ngai nakoda eke mabe eke moni ye tala Namoni deja nyonso, namoni deja baplan na ngai. Donc yuma oyo azwi nga bord en otage adamsonné kobrutalité opesa raison de temps opesa raison. Bilamba oyo olati eza yo. Beta yo ozanga mosi olobi beto mabe oyokano oyokano yaka nanu yaka yaka yaka. Basakini ye. Eh, bozaka mawa. Semence, yuma ndenga. Mama. Yumanga. Yumanga. Ya kado yuma. Kado. Nakobeta. Simbela ngo. Yo mo banda koexplike esalaki ndenge nini ozwi bambongo na nga 200 bal nabimi patron nabimi grevi futila mpa na bino nabimi ada bombole yo ozwi balare na ngai ya pasi etoke faze na moto mosusu Yo mobali na ye ndenge na comprendre bon yo soki obike bala bato bon mosa bato olingi ndeni te nga azalaka na ye ayesanga na mobali te lokola aza zoka aza mobali na ye ça dérange pas ayebi so bilamba oyo yo osalanga ayebi so bilamba oyo olati azongo bilamba asombi bilamba nasombi na magasin asombi na bilamba magasin apesi ngai bilamba ekendaki omona asomba elio omona ba 7e bête après les crapauds donc nga napola mbula chez bango nazwi bilamba na ngai natiki soki ekawuki ayela ngai na kiboba donc ye azwi yango ayeli yo ke ye apeya longola apesaka chemise na ngai nini apesa yo ngai mobekise yo panzi lokwa mandalala tika yo opeta raison yaya topeta raison tozaka baplan tobanda na ye apres mwasi na clôtura le jardin d'eden adam ya eve merci yo osalaki osepelaki longola ceinture na yo otikelaka mbatiosepeli longola ceinture otikelaka mbati longola ceinture na yo opesaka mbati mobali na nga te mobali na nga kalu beta yo a beta mpona naye na ngai play wa play nga na play comprendre eh bon ni mama ba récupérer ma damsonne wa play bon osola bien longola ceinture longola ceinture te nga playboy te nga deta nga playboy te pesa ya wa playboy playboy ketchup tanga ketchup obeta yo yebisa bango nasombi tosombi nano esanga yango mbongo na yo mbongo na yo mbongo na yo kongo merko na yolo nayebisi yo osepeli mama olobima na ye yo soli mabe pesa ngai bobete malembe ana plan bobete malembe osanza limbambe ana na se na do ana plan yaya limbambe ana osalaki kota ebimsu ana plan malembe mwasakata mpe bore nango damsoni ozubi limbambe otiko se osala yango finiatire ata bimsum na se na do leta azali ya eloko bosala oza playboy simekuna simekuna bon banda na ye yosalanga osalanga pesa ngai lokola yosalanga tobola yo longola elamba na ngai mbongo na ngai longola yango okopesa ngai okopesa nga moto ateki kutu dendoaki soni te bonga mona osomba yetake fazo na kutu kofela kaka ozolianga r nomoni yanga banki te pdsa ozosa 250 sa pantalon yanga pantalon na nga nano o moto lokola nyonso longola de sentiment motikanga boye na miso ya bato vraiment ekokimi akimi malamu ekozwa pesa ngai omoni akimi atiko nyonso mabe yo ekola obeta ye to opeta raison apesa nga pesa ngai yebisanga vérité yebisanga vérité yebisa ngai vérité yebisanga vérité olalaki na ye adérange combien de fois pesa yo adérange combien de fois ba deux ou trois fois ah. Mama alobi aza mwasi mabe mama ata yo mbongo ndeko na mobali mbongo ya pasi famille na ngai napesa eloko te mais mpo na satisfaire ye na bonne année nake na defi 200 dollars napesi ye 150 mama na ye na bandeko ne 50 ela mwasi de 7 heures naokangi lelo le 2 et puis na 23 heures na mobali ata yo moko mosali basali butu butu ata yo moko yango natuni aderange combien de fois na butu nga nalimbisa yo pesa nga baplan pesa ngai bilamba okopesa mama nabona nga kobeta ye na naposa bilamba na ngai apesa ngai yo uti na wapengo yo uti okobeta eloko oyo oyebinga tokosani tokosani yoni kosani opesa yango okopesa nga bilo na ngai longola enduba mwasi opesa yango nazali na wana eta te pesaka bino obeta yo obinga bien opesa ete na 13 heures epa bino ekoza te 19 heures aza te oza te bon tokomonana elede ena 23 heures eteya yo comme ça bozala bozala sérieuse na vie eteya elokola pantalon lokola eta yo alongola ndumba adam na eva yaka na mokili ya bilamba bayaka botau boye boto atikaki botau ngo esanga botau mpe soutien lokola kasi nayebi bafongolaka te pesa tabu kasi nayebi bafongolaka te te elokola anga bon kende oyo sedulu nga na osomisa motema okoka te endoki molato alenye nga na ya moninga na yo nga na ya mpenza kamalade na yo alenye otambusi te motikali mama awa natamboli bandale mobimba awa tomoni ye te mama moi-même j'ai vu bango namoni bango ezalaki kuna mais tomarche moke moke namoni bango tozalaki wana ozomona sikoyo osala buzoba à la barbe tala malembe mpona ya nanga nayaka mabe makasi tala okolakisa nde esika azali mpona abebisi na nzela na ngai journée na ngai esi ebebi ye mama papa mama bakendaki boye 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 o makolo bango bisu boye naya ya kolemba ndenge nayali awa naya mpenza donc nayebi te ngai botaka nasala na yo nini nalengi eyala mbala na yo ya liboso mpe ya suka naya moninga na yo te Maman, je vous respecte parce que tu es mon mère. Nalobaki nini na esika yango oloba lisusu mama ganga ndenge ogangaka oloba lisusu mama kema besa nde obetaka mopende kosakalaka te papa kemas yaya tala bondumba ndenge ememi yo mwana na ngai tala bondumba ndenge tiyo boyika boyika loba boyika boyika oyo nani apesi yo liputa oyo yaya moto wana epale mwana mwasi wana soki najalaki nanga jalaki kopesa yo liputa nangaki na mamola ye tala bondumba ipalaki batika yo motaka. Mama na yo komona ngai botaka batika yo mpe motaka otambola ndenge wana oyokisi biso bangala nsoni ozoloba na ngai mama Omotema mabe? yo te mwana nanga tambola ndenge bana batambola Yo nde totinda biso na kindumba. Totinda biso na kindumba tolukela mbongo. Tosalela mbongo fo balukela ye. Yo totinda biso te. Oyo ezalisa nga nzako ba bilenge bapesi toli na mazuma mpa topesi toli na bilenge botia mokili na se te mpo mokili ekotia bino na se. Boyoka ntongo etani, baninga nyonso bake koluka mosala, baninga mosusu mosala kodendadenda na kati ya quartier wana, kuna alali bapongi, mosusu ake kobeta dame wana, mbongo akelasi ekosila se na loyenge. Oza kolekisa ntango na yo. Soki pokwa ekoki, baninga bakendaki koluka mbongo bakomi koluka basi, kosakana na mbongo, bamoneli pasi, bakobomba te, bakobatela te mpo babongisa avenir. Mbongo na bango ekomi ya loyenge. Kinshasa mobimba ya bango, tule barakine, baboite, hotel, bama ya mvindu, basokola yo komobola. Oza na rien, olingi kolata danger, elamba malonga eza te, okomi bibefa defao. Bilenge baboyi toli, ezala ya baboti, ezala bakulutu, matoyi bangoki na bino etalise bino, bomoi na bino esimbami na maboko na bino, miso ezomona, matoyi ezoyoka, loba ete mayele ezanga bino. Bilenge ya lelo, bobitala malamu, bokomona ete nyonso bokosala lelo eza na ntina te.